on a le coup na yo ya nzambe papa to kadi émission pour aller na maboko na yo bete la bisotolo pe lobela biso molimo santo na nzambe yo nde moninga malamu mosongela bokamwa disposer mitema na biso pona koyeba kozala connecté na tro na tata pona koyeba ko recevoir oyo bongisi pona biso na mokona lelo. Merci po ete yo yebi kobanda na biso po kosuka na biso na kombo na Yesu. Amen. Oui, bien-aimé, ezali esengo ya koyeba ke tozali ensemble. Oui, émission Mama Mo Kristu ezali émission na tango yo landaka. Na tango jeune fille olandaka, na tango papa olandaka, na tango mama olandaka, na tango yaya olandaka, na tango tata mwasi olandaka, na tango mwasi anoko olandaka, na tango biso nyonso tolandaka. Attention na yo likolo na émission oyo nde esalaka ka émission yezala. Yango libondeli na ngai ya tout le temps. Ezalaka ke Nzamba lola akanisa biso pe asala biso nyonso bolamu ebele. Bande konanga émission Mama Mo Kristu euta na lole ekita na sete. Mais sepelisaki motema ya Yawe Nzambe. Et sepelisaki motema ya tata na lola. Kosolola na visionnaire na biso. Pona koyeba ko toucher motema na ye. Kenga Nzambe nazalaka Nzambe ya bamama. Kenga Nzambe nazana posa ya bamama bazonge pa na ngai. Nzamba pambola papa Crispin de Paul. Pona écoute na yazalaka nango toujours na tro na tata pona koyeba ko recevoir ba directive. Wana tozolo banzamba pambola akanisela papa Crispin, akanisela pe molonga na ye. Oyo zo toujours pene na bana nyonso, o bazaka toujours pene pona koyeba ko soutenir likambo munene Nzamba pesi na kati na libota oyo. Bien-aimé Nzamba lola amona radio Pain du Soir pe asala yango bolamu ebele. Nanzela radio toyebani, nanzela radio tokomi bandeko, nanzela radio yotolingani, nanzela radio yotozali par la grâce de Dieu. Yango bien aimé ndenge tolobaka tout le temps ke Nzambe lokola émission ezali kambo ya Nzambe na bana na ye banda émission oye banda na 2007 ti lelo nano esalema te ke samedi moko eleki émission eleki te pona koloba ke révélation ezwani te. Nzambe oya bengi biso ba mama na nzela ya radio télévision Pain du Soir apesaka toujours révélation chaque samedi selon posa na ye pe selon désir à peuple na ye oyo tozali. Soko yoki mokwana émission eleki rediffusion peut-être sepelisi visionnaire, peut-être ils ont un problème na technique, mais kolobake batie rediffusion parce que te Nzamba koyiko zanga lipa kopesa ba oya yete bien-aimé. Nzamba da au contrôle ya émission oyo pe tozo mona tozo yoka ba témoignage tozo mona tozo yoka Nzamba lola yeba kozwa lokumu nyonso. Yango bien-aimé esepelisi ya Nzambe na pokwa lelo na yeba koya na motuna. Na yeba koya na motuna moko pona koyeba kopoza ngo Mama Mo Kristu. Oyebi mama aza mutu moko oye sengeli ayeba Nzambe koleka pe alinga Nzambe koleka.
Parce que nzamba lola apesa mama rôle munene oyo sengeli mama ato sapa kokisa asalango avec beaucoup de soins, avec beaucoup d'attention. Elobi nzambe, elobi mama mo Kristo. Mais elobi nzambe, elobi mama mo Kristo na modèle nini soki mama oyo amiyebite. Soki mama oyo ayebite posa ya nzambe pona ye. Soki mama oyo ayebite tina nini nzamba kelela ye mwasi. Soki mama oyo ayebite tina nini lelo yazali mwasi ya libala. Pona nini lelo yazali mama ya bana. Mais soki mama oyo ayebi ba makambo nyonso wana te, akosepelisa motema na nzambe ndenge nini? Soki mama oyo miyebi te, ayebi posa na nzambe pona vi na ye te, mama oyo akosepelisa nzambe ndenge nini? Biso na fin du soir, ba mama tote yami, oui, tondi makango, tote yami ba mama. Cuisine, oh, chambre, oh, gérance, oh, éducation ya bana, soin ya mobali, to eloko nini nango ezanga biso na fin du soir. Na fin du soir par la grâce de Dieu, mama te yama, tondi makango, tondi maka, parce que dans ba papa, oyo babenga ka biso popo na koyeba ko encourager biso na musala, molimo santo azo sala, butu na moi. Na bandaku na biso. Bien aimé na lobi ke lelo na yena motuna. Motuna ngwe etungisinga mingi, etungisinga penza. Pena jwe conviction na lobi non. Eloko yo, soki ozo mata na motema, ozo kanzambe kolobela na quelque chose. Ça veut dire qu'à lingi pe o partager ango na peuple na ye. Pour que peuple na ye pe asungama. Azwa mayele, akola na bonzambe, pour que mokili ebongwama, pe mokili eba kopesa nzambe lokumu. Bien aimé motuna nangeza boye. Est-ce que moi si ya lokoso, akoyiko mema esengo, tope bonheur, na kati ya ndaku na ye? Est-ce qu'une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer? Est-ce que moi si à lokoso akoki komema esengo tope bomengo na ndaku na ye? Ekozala ozana no célibataire na no balite. Et cause à la pose au bali. Que cela ne tienne. Mais il y a tout yezali que question et pesameli na oyo soit zali sexe féminin. Kobanda na âge à 18 ans, tina yomoko kende na ngoti wapi. Ce qui peut 1000 ans, ce qui 10 000 ans, ce qui combien yomoko pesa âge. Mais tu as 18 ans. Parce que une femme de 18 ans, parce que sur Tolobi maman, tout le monde que maman, c'est une mère. À sa beauté, à sa bana biologique, topé à sa bana adoptif. Mais tant que tu as une femme, c'est en général, sexe féminin. Wana tozo tanga à partir il y a 18 ans. Parce qu'elle a déjà moi aussi, même en Afrique, même partout dans le monde. Moi si, c'est à partir de 18 ans. Non, elle a déjà un mot à dire. Elle peut prendre une décision. Elle sait ce qu'elle fait. Elle sait ce qu'elle désire. Et voilà. Une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer ou bien dans sa maison? Et ça me tourne. Est-ce que moi si à lokoso akoyi komema bomengo na ndaku na ye? Akoyi komema bomengo na libala na ye? Moi si à lokoso
Mwasi ya lokoso, mwasi ya lokoso, mwasi ya lokoso vis-à-vis na maloba na Nzambe. Est-ce que ça dit? Yesu ayele lope mwasi ya lokoso aokende na Nzambe to Yesu akolobaki na tikala koyeba yote. Mwasi ya lokoso ye wana nde Nzambe bengi aide. To mwasi ya lokoso azali mwasi mususu oyo pe Nzambe bengi aide aza mwasi mususu. Bien aimé tokoyeba koyeko lango par la grâce de Dieu ndenge Molimo Santo akomemela biso na pokwa na lelo. Lokoso oyo tozolobela awa to une femme cupide to pe la cupidité ezali lokoso mingi mingi ezali lokoso ya mbongo. Mais tel que awa na kotalisa na komekana kotalisa d'abord cupidité ango to lokoso ezali nini. Na tango tozwi la cupidité na français bayebisi biso que c'est une aspiration égoïste forte à posséder toujours plus. Nazokende malembe pona yo muto komaka. Une aspiration égoïste forte à posséder toujours plus. La cupidité est liée généralement à l'argent et au pouvoir. La cupidité est la soif de posséder. Une soif avide, c'est-à-dire une soif exagérée d'argent. Ça veut dire que moi, je suis na lokoso ndenge tozoloba tozokota mingi na likambo mbongo awa nakanisi ke to comprendre oyo tokoyi komema na pokwa lelo comme définition ya cupidité po toyeba ko comprendre makambo yango eza ndenge nini. Eloko ya liboso batalisi biso balobi une aspiration égoïste. Donc ozoyoka posa moko ya moyimi, voilà. Posa ya moyimi ya makasi nazwa kaka lelo naza na 100 euros naza na 10 euros mais nazokanisa 100 euros na maboko natekaka te nasalaka te maintenant lokola pe confinement toza na ndako mais au lieu na mi contenter na 10 euros oyo naza nango mais nga nazokanisa nazwa 100. Tala mwasi ya lokoso ya mbongo ya kosepela na oyo aza nango te aosepela na oyo Nzambe apamboli ye nango te. Eza mwasi oyo akoki kozala na 5000 euros na compte na ye makomona ngo eloko te ye makanisi na ye ezali ke nazwa 10 000 mokolo pa kozwa 10 000 aosepela ne nango te. Mpona nini? Cupidité eloko wana ese 24 na ye. Pe eloko wana ndenge tolobi aspiration égoïste forte à posséder toujours. Là nous voyons que moto yaza cupide akozala égoïste po akabata 1 euro. Ata moninga leli miliki ya mai oyo oya mindele bazomela wana poto 1 litre eza soki na 1,5 €. Ya minene wana nde ba 2 euros. Ata yoki moninga leli ki azangi 1 litre ya mai asalela ta mwana biberon akobimisa te. Parce que azalaki égoïsme makasi. Ye moko akoma égoïste, akoma moyimi. Moya bimisata 1 euro, 10 euros. Hey! Et pourtant, yo yebaka kaza nango. Mato leleli ya wana ndenge sagesse. Akotikala jamais koloba ke toki ata na ndaku nakabela yo ata 1 litre ya miliki. Oyebiso te. Pona nini? Qui égoïsme kota kati na ye. Parce que yemo kwa zaka na posa
azwa. Tolobi ke likambo yango ya cupidité elobamaka mingi na mbongo pe na likambo ya pouvoir. Cupidité nazwa kaka. Balobi ezali posa moko avide, une soif avide. Ça veut dire que une soif exagérée d'argent. Posa kaka nazwa mbongo, nazwa. E muto modèle aboye, akoyi koboma moninga pona mbongo. Akoyi koboma moninga po ya tikala kozwa bomengo ya mutu wana. Est-ce qu'une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer ou bien dans sa maison? Moi si ya lokoso. Est-ce qu'akoyi komema bomengo na kati ya ndako na ye? To pe na libala na ye? Tolobi ke bien aimé, tozo ke no diviser Mateya na biso, tope émission na biso na deux parties. Lelo tokolobela na oyo etali partie avide. Partie avide, oyo tolobi ke soif exagérée. Lelo tomekana no kotali sango, oyo ezali avide. Na oyo ezali avide bien aimé, tokomekana kotali sango bien. Avide bato bazo utiliser yango tanto na oyo etali mbongo, tanto na oyo etali penzoto. Donc, soif avide eza utilisé na nyonso mibale. Pe tozozwa exemple ya pouvoir. Tozozwa pe exemple ya avide de pouvoir. Yaza lokoso kaka azwakane ba pouvoir. Amatakane ka pouvoir. S'il faut même que akende kokota bikota kota poza pouvoir, akosala ngo po aza assoiffé ya ba pouvoir. Ezana avide mosusu ya nourriture, avide de la nourriture. O mwana mwasi mosusu ye kaka kolia na kolia. O vandi na ndeko pendant 6 heures, on comprend que chaque 1 heure, azobi miseloko na cuisine po alia. Tena lia kananga mingi te. Dans 1 heure, akoyiko bimisa biloko soki combien? Allez. Azana era kolia chocolat, azana era kolia bitabe, azana na era kolia saucisse, azana lera kolia lipa, azana era ya kolia quaker, tito koma 16 heures. Acha nzungu na moto alia. Maman na kolela yo atambala combien? Ça c'était une soif avide. Avide de la nourriture. Okoko mwana ndeko mobali mususu, yazalaka na ye na soif ya vide ya basi. Mais il se dit chrétien. Il oublie que le Seigneur a lobby. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Dieu n'est pas dit qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai des aides semblables à lui. Mais Nzambalobi, je lui ferai une aide semblable à lui. Ça veut dire que Mobali azana droit ya kozala na mwasi se moko. Mwasi se moko. Mwasi pas azana droit ya kozala na mobali moko. Une aide semblable à lui. Nzambalobi te ke mwasi ako ressembler na mibali ebele. Mais Nzambalobi, je lui ferai une aide semblable à lui. Ye mobali ye moko mwasi moko, mwasi pe mobali ya wuti pe kaka na mobali moko. Mais lelo tozo mone belé na sena moya wa bien-aimé dans le Seigneur. Tozo mona mobali ateleme natana mbongo na ngai. Na koko bala autant mwasi nde azalaka na mobali moko. Non, une aide semblable à lui. Nzambe n'a pas dit des aides semblables à eux. Non.
une aide semblable à lui. Totanga bien ma commune en Zambé. Molimo santo asunga biso. Na tango tozo tanga maloba na Nzambe. To yeba ko comprendre. Bozindo ya parole ya Nzambe. Bozindo la profondeur. Sinon te toko yeba ko suka kaka na parvi. Et pourtant Nzamba José la biso na lieu très saint. Bana na Nzambe to sala keba. Ce qui est dans ma commune en Zambé, dans mon kanda ya Colossiens, chapitre 3, verset 5. Colossiens, chapitre 3, verset 5. Bible lobby. Faites donc mourir ceux qui, dans vos membres, est terrestre. La débauche, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. Nzamba lobi toyeba koboma oyezali na nzoto na biso, oyezali na ba membre na biso, oyezali na ba parti ya nzoto na biso, oyezali ya mokili. Atangi débauche, atangi impureté, atangi ba passion, ba posa, impureté, ba débauche, posa ya nzoto, bilulela, ba désir, ba posa, yo mwasi mobimba ba posa si la kote. Yo mama mo Kristo ba posa si la kayote. Nzamba zolo ba pe makanisi ya mabe, asuki na koloba na verset oyo, cupidité oyo ezali idolâtrie. Idolâtrie. Mama eloko nini yo lulaka mingi na kati na bomoi na yo. Ezali mbongo. Ezali nini yango? Ezali nini yango mama? Nzamba zotalisa biso biloko yo. Oyo eza ba membre ya nzoto na biso. Ezali na kati na nzoto na biso. Oyo Nzamba lobiki ezali terrestre. Ezali biloko ya mokili. Mama biloko Nzambo ya tangi awa, Nzambe na biso atangi awa. Ata moko pamba soki eza na nzoto na yo mama, okomona bokonje na Nzambe te. Mais soki yo okomona bokonje na Nzambe te, soki bokonje na Nzambe lobelako eloko te. Mais pourquoi oza mwana na Nzambe? Soi-disant entre guillemets, pourquoi tu t'appelles une femme chrétienne? Pourquoi tu t'appelles maman mo Christo? Parce que finalité na biso ya kolanda Yesu ezali éternité ya Nzambe. Mama mo Kristo, finalité na biso ya kotingama na Yesu ya fin du soir ezali kokota na bokonje na Nzambe. Soki kino lelo ngana nazwa conscience te ke mokili na makambo nango ekoleka, me maloba na Nzambe ekotikala seko na seko. Maloba na Nzambe ezali Yesu Masiya mama, oyo ngana yo tondimela, oyo ngana yo topesa vi na biso, oyo ngana yo tolandaka butu na moi, oyo ngana yo tosalelaka elombe mobali Yesu. Ngana Yesu kosuka wate, non mama mo Kristo. Mama yangona na yebisaka bana fin du soir que Yesu kolanda Yesu toko pesa Yesu ezali mouvement de masse te, matanga moko nalanda Yesu. Baninga batikanga mabo libota basundola ngai, ba voisin babwakisanga, menga moko natikala natingama na Nzambe nanga pona yebi eloko nini nga nalandelaka Yesu. Naza sauvé, oui. Mais mene zali course sengeli na kima pour que nakota na bokonji na Nzambe. Nazwa couronne, Nzamba couronne ngai. Bien aimé, talatina. Ngana bosana na ngabe invitation ya samedi. Oh mariage eza kuna. Oh kuna balobi couple wana lelo bazoke ndopesa kidimbu. Bazoke ndeko dote. Oh balobi couple wana kuna boye eza boye. Lokola ba programme ezalaka samedi.
ngai en tout cas na yebite chaque samedi tozala karabino bosi boyoki kelelo mama yete po ake mariage eza likambo malamu kokende mariage kosepelisa bandeko mais lokole coïncidaka na programme nanga na nzambe selo ndenge nzambe apesela ngango banda na banda service on appelle du soir ngana za toujours mutu ya samedi soir yangwana na sepelaka na tana ngai ndenge programme batalisela ngango banda na banda mwa muke tan ebouja muke tosala mbule ebele plus de 10 ans émission bandako madana 20 heures ça ne fait pas longtemps touti komata muke ekomi kobanda 19h30 mais c'est toujours samedi soir mama napesa priorité nanga engagement nanga total na kati na service oyo po na yebi eloko nga nazoluka po na yebi eloko nga nazolanda na yebi eloko nini nazozela epa na nzambe mama Colossiens 3:5 elobi toboma baposa ya banzoto na biso oyo ezali ya mokili nzambe atangi débauche atangi impureté atangi baposa atangi makanisi ya mabe atangi lokoso oyo ezali idolâtrie bilulela mama nzambe atali lokoso mama eloko eleka yo te eloko eleka yo na misu te atozalaki ya kolala esifi olamuka okuta sango moko boye yo songi yango pe okoti pe yo soko okoti okotaka na nzoto te na manzaka makolo oloba nanu teke no nameka nanu ata natala nanu na fixe regard likambo na yoki eza ndenge nini non yo kaka koyokela yango meme na sapongi meme na telefone nga na kombo benga yango songi actuellement biso toyebaki telefone ke ezali appareil mpona kosunga biso toyeba kosololaka na mosika na famille na baninga tokola na baninga na kati na bonzambe bacollègue na kati na œuvre ya nzambe tosololaka totunanaka boni lamiso natangi verset na comprendre yango malamu te to mokolo wana molimo santo afungolinga lisusu koleka nabengi mpe ndeko moko na partage na etala likambo na uti kozwa comme révélation ti natangaka passage oyo na comprenaka yango boye te mais lelo telefone ekomi songi olingo oyeba nouvelle oyo ezolekana na monde mais kota kaka tozoyoka pe de n'importe quoi on ne sait plus contrôler qui dit quoi qui fait quoi mutu nyonso ya monika ki azana likambo akoloba aleki na YouTube mutu nyonso ya monika azana likambo akoloba aleki na Messenger mutu nyonso ya moni bien aimé dans le Seigneur tobanga nzambe soki na koyi kotelema koloba quelque chose na yeba koloba ngo de la part de Dieu poussé par le Saint-Esprit mpona koyeba kozongisa ndeko moko na nzela mpona koyeba kozongisa ndeko moko na se na makolo na Yesu Kristu esika connaissance parfaite ezali oyo ekosunganga na boya débauche oyo ekosunganga na boya impureté oyo ekosunganga na boya baposa bamakanisi ya mabe oyo ekosunganga ye na boya lokoso na boya lokoso oyo ekomisi ngai idolâtre nakoyi kolekisa mokolo te sanke nalula eloko te nakoyi kolekisa 1 heure du temps te sanke nasepela na eloko oyo namoni bazolekisa na ekran ya télévision mais so nalekisi ko ça veut dire ke nazanga te bandeko na ngai bilulela eza nango malamu te lokoso memaka bilulela eza malamu te mama Kristo eza malamu te jwa décision kobanda pokwa lelo ke ngande naza boye nzambe alola sala nga ngolu na boyi nanga kozala cupide
Je refuse la cupidité dans ma vie. Nayebi ke nakola nango. Nayebi ke sala bambula. Nayebi. À partir de cet instant, molimo santu sungangai. Nalinga ngali sur cupidité. Bien aimé, nous avons l'esprit du Seigneur. Oh, kozala mwana na nzambe sengo, hein? Kozala na mwana na nzambe sengo, maman. Parce que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Depuis les jours que j'ai donné ma vie à Christ, ce n'est plus moi qui vis, ce n'est plus moi qui décide, ce n'est plus moi qui prend des décisions. Ce n'est plus moi qui fais je ne sais pas quoi, mais c'est Jésus-Christ en moi. Parce que l'on connaît son alingina sala, na kosolo la na ye. Nzambe mobimba, ayoko vanda kati na ngai. Na sala kana nzambo yo nini? Totaka kana pesa Yesu bomoi na ngai. Na pesa Yesu nyoso ya ngai. Mais cupidité mama, Yesu yo wapi? Akoyoko vanda na bomoi ya mutoyo, aza cupid. Yesu yo wapi ba mama? Yesu yo wapi akoyoko vanda na ndako yo lokoso evanda. Echape nda misisa. Lelo batuna nzambe babondeli pona yo lobi ozongeli. Lelo babondeli pona yo na 6h koloba 10h ekoka lokoso osaleli yango lisusu. Leva koyako bwaka ba komato venga kango ba réclame. Tango bazo bwaka yango pona koyebisa ke kuna solde. Kuna boy yo wana bilamba bando tondi sana ba garde-robe. Ola takango kutute. Même soko la taka mama. Oyo zana ngona no epasuka nanu. Bongo yeba ko kanisa mususu mama. Kaka ko bakisa. Ezana biloko mususu yo moko bosa na osomba na ndako. Oyebi tango toyaka poto toyaka na lokoso ya Afrika. Bisomba somba. Eloko elekanga te, jupe, robe, nini yango, singlet to nini. Mais lelo mama, na bambulo yo sali pe na poto, yo moko yoko tirer leçon te, ke oyo naza nango, na nukuto na sale la nyonso te. Mais awa tozolo bake avide, ça veut dire que égoïsme vanda kati na moto, alingi kaka joie. Mais pour kaba, et comme un problème. Maman que cela me soit miye bakati. A toujours décision ko kabela mutu. Tango kenanda kumali mo santo atalishe ke loko wana nde kaba. Pesa ye 10 kilo ya loso. Yo zana 50 kilo. Pesa ye 10 kilo. Leo koma nanda ko be sero okokole kelanga nanda. Mama na koya. Sera koti kaka bobi boniko. Ta pesa 10 kilo. Na zo pesa ye 2 kilo. Oboyi kotosa molimo santu, osalo eza posa motema na yo. Une femme cupide. Na kati na cupidité, égoïsme, vanda mama. Peut-être miye bakate. Mais na pokwa lelo molimo santu asimba yo pour comprendre makambo tozoloba. Soto tient un livre ya Luc, chapitre 12, verset 15. Luc 12, verset 15. Bible lobby. Puis il leur dit, gardez-vous avec soin du désir de posséder sous toutes ses formes, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Alléluia. Yesu Mashiach azoloba lobi bomi batela na posa ya kozwa. Bomi batela na posa ya kozwa. Na ba forme na yango nyonso. Po ete bomo ya mutu ezo dépendre na bojuité to na matériel te. Mama bomo ya mutu ezo dépendre na koyeba nzambe. Yango nde ya motuya. Na yeba nzambe pe na linga nzambe koleka nyonso. Nzambe lobi tu aimeras
ton Seigneur de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Et le Kambwami Balé, tu aimeras ton prochain comme toi-même. C'est ça la parole de Dieu. De Genèse à l'Apocalypse, Bible ezo biso tolinga nzambe koleka nyonso pe tolinga moninga lolenge nga moko na milingi. Luc 12:15 ezoloba na biso tomibatela na baposa ya kozwa nazwa kaka lokoso tomibatela na lokoso atambala moko tenga na koko sepela teke na zanga mamo Kristu ki mo Kristu ango ya modèle nini mobali na yo na kati ya ndako mama moi yo memele bonheur ezate tolobi est-ce qu'une femme cupide peut-elle apporter le bonheur dans son foyer mais na makambo tozoloba yo komemela mobali na yo bonheur na modèle nini mwana mobali ya batu transparence elata nzoto de la tête aux pieds azwa mwa eloko boye akoya nango alakisi mwasi mama tala tango yazopesa mama asali mama confiance ayebi ke aza mama mo Kristu ayebi ke mama ya te ya maka ayebi ke mama c'est à elle ya koyeba koplanifie kobomba mwa ata 10 € pembeni chaque mois. Ata moi 10 €, ça dépend ya bozui ya couple na yo mama. Mais mokolo ba papa ya kotelema ke mama toluka toyeba azeli atambula mobimba ti eleki même so ozako bomba 10 € par mois. Dans une année, tu auras combien? 120 €. C'est beaucoup d'argent. Kolandi sama na ba possibilité bozanango. Ce qui pèse plus. Sokol ofongole lié compte que toza na 1200 €. Nathalie Kobomba 100 € par mois, 100 €, puis fin du mois et ça les 1200. Est-ce que papa na akomona te réalisation ya makamuntamba loba que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Yo banda babala yo mama. Papo ya chama kolona sete. Avant na kati na ndaku na ye batombola ye boye likola ya tabouret makola pape nyataka na pavement. C'est comme si azamwana na kati ya ndaku wana, c'est comme si azali ndeko ya mwasi na kati ya ndaku wana, c'est comme si azali mopaya moko boye na kati ya ndaku wana. Mama oloba omela soyi te likola lokoso. Opesa inga combien? Opisa combien? Oyo pesa kiona yona kote kiwenzet. Na kineko sombelo na ki impolitesse. Oyebi mama lokoso écoute sakamutu na kati impolitesse. Soit déjà une femme chrétienne. Tala na bizaleli na yo. Tala makambo zaka nango. Impolitesse mama. Likola lokoso. Nzamba lobi, gardez-vous avec soin du désir de posséder sous toutes ses formes, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Mama, bon moi ina yue ko dépendre na biloko yoza na ngote. Nani ango bakunda ye ata na velo ya pamba. Tomona ba président kokufa. Tomona batu minene kokufa. Tomona basali na nzambe kokufa. Tomona. Nani yango bakamata ata 10 costumes. Bachela ina cercueil kazalaki nango akende nango. Mama, nzamba lobi nyonso wana te. Parce que bomo ya mutu ezali ko dépendre na bozwi na ye te. Maman, tout ça l'attention. Tout ça l'attention. Tango yesu azoloba. Maman na minito yo sala na malobo yo nini. Yesu akoti na kati ya ndaku na yo mama. Azolobela yo.
eloko nini ozo sala na minute otango ozo yoka nzambe kolobelo pona kozongiso na nzela. Mama, profite na ngolu, profite na grâce, profite na faveur ya nzambe. Komona nzambe koya kolobela biso ba mama pona kote ya biso makambo aboye, me to pambola kombo ya Yesu. To pambole lombe mobali oyo mwana mobali oyo tokopese nini? Soki to pamboli ete eloko ni biso tokopese. Tokosalele nini? Bien-aimé tozokende na Matthieu 6, 24. Matthieu chapitre 6, verset 24. Bible lobi na biso, nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et maman. Awa tozo mona, Yesu azoloba na biso, alobi tokoyi ko servir bakonzi mibale te. Tokoyi ko salela bakonzi mibale te. Tope lisusu, tokoki kolanda nzela mibale mbala moko te ba mama. Ekokoma na moma moko ke to na sepeli na mokonzi mosusu na yini mosusu. Et pourtant touti koloba wake nzamba lobi ke nalinga moninga nanga lolenge nga moko na milingi. Mais natango na komi ko servir 2 maîtres à la fois, il arrivera un moment nako yina moko pe na tikali na mosusu. Oyo nako yina ekozala Yesu to nako linga oyo mosusu na lingi kotanga kombo na yete. Yango de sengeli to sala attention. Soki lelo nazolanda 2 maîtres, nazolanda nzela mibale à la fois. Et pourtant Jésus a lobi, il est le seul chemin qui amène au Père. Azan nzela kaka moko, kaka yende nzela. Mena tango nga naponi nzela mibale. Bandeko na ngai. Moma ya kosala choix. Nakopona Yesu, to nakopona oyo mosusu na lingi kotanga kombo na ete. Me yo yebi. Nga pe na yebi. Na boyi na ngande kotanga kombo na ye. Bandeko. Nzamba ne peut pas servir 2 maîtres à la fois. Soki nga naponi Yesu, napona Yesu. Matériel, Yesu akopesa ngai. Oya yebi ke nga naza nango besoin. Pour que na bunga te. Yesu ayebi nga très bien. Il est un Dieu jaloux qui ne donne pas sa gloire à un homme ni son honneur au statut. Azan Nzambe aza jaloux. Nzambe akozwa nkembo na ye kopesa ngo mutu mosusu te. Jamais. Tope lokumu na ye kopesa ngo bikeko te. Nzambe alingi gloire, honneur, magnificence nyonso tozongisa ngo epa na ye. Gloire, honneur, magnificence tozongisa ngo epa na ye. Nzambe alingi adoration tozongisa ngo epa na ye, tomatisa ngo epa na ye. Alingi louange tozongisa ngo epa na ye. Alingi remerciement tozongisa ngo epa na ye. Alingi pardon tomikitisa liboso na ye. Il est le seul bien-aimé dans le Seigneur. Alors vous ne pouvez pas servir 2 maîtres à la fois. Nzamba yebi kezana mokolo moko okokosa moko otikali na mosusu. Et qui nous dit ou bien qui te dit que oyo yo kokosa azali ennemi okozonge pa na Nzambe? Non, c'est maintenant que nous devons choisir Jésus, l'unique chemin qui amène au Père. C'est maintenant. Maman mo Christu ezande lelo kozela lobite ezande lelo mokolango ezande lelo kozela lobite oye koya lobi kaka Nzamba lola mutayebi yango.
Bien aimé, na tango poni nzela mibale ya kolanda. Okende na kati tozolo bela bilulela tozolo bela lokoso. Okende kokota na nzela ya kogumba bela nzambo yo babengi le dieu d'argent, maman. Olio gumba mela nzambe ko yo banda kogumba mela mbongo. Tango baninga bachema bolongo na se. Bazolu kelongi na nzambe. Bazolela mawa na nzambe. Pona bandaku na bango. Pona vi na bango. Pona mibali na bango. Pona bana. Pona eglise nzambe. Pona monde. Me yo makanisi na yo. Ezali na compte na yo esiko tiembongo. Maman, on ne peut pas servir 2 maîtres à la fois. Okosuka na koyina moko pe okolinga mosusu mingi. Nzamba lobi aza ye moko nzela kaka moko ya kokome pa na tata eza Yesu Kristo. Mama ngana yo topona nzambe oyo. Ngana yo tolinga Yesu oyo. Ngana yo topona Yesu oyo. Ngana yo tolangwa Yesu ba mama. Ngana yo tolangwa Yesu, tolangwa Yesu, tolangwa Yesu. C'est-à-dire tolinge koleka nyonso ba mama, tolinge koleka nyonso Yesu elombe mobali. Mama tozala na posa ya Nzambe à tout moment. Tozala na posa ya elombe mobali Yesu Kristo. Tozala na posa na ye, ya yebi ba désir na biso ya butu na moi. Yesu akotika nga na oto lela te. Yesu akotika nga na oto kufa te. Yesu akotika nga na yo to telengana te. Ba mama kotindela biso ba ange ba bénédiction ba ya kopesa biso bénédiction. Parce qu'il nous a créés pour un plan de bonheur et non de malheur. Bien-aimé, Dieu nous aime. Ba mama, Yesu alingi biso. Biso pe to linga Yesu. To zongisela Yesu bolingo. To vivre bolingo na ye. Pe biso pe to réciprocité. Bolingo yo ya pesi biso. To talisa yango. Na misala. Na maloba. Na lolenge na biso ako tambolela. Na lolenge na biso ako vivre. Na ba couple na biso. N'église ya Nzambe. Na société. Na mboko ye yambi biso ba mama. Non, bien-aimé, toza misusu lelo ka kosala te, soki kaka koyeba kopusa ne pa na Yesu te. Soki kaka koyeba kozonga epai na Nzambe na tout mon être, ndenga kelelanga nga pe na zonge pa na ye. Nathalie, c'est que Seigneur, tu m'as créé une bonne créature. Nazali o nazali, parce que yondo décida ki ponanga. Nazali, po yondo desidaka ponanga. Nazali, po yo linginga, olinga kanga, olingi pe yo kolinganga libela na libela. Tu m'as promis à être avec moi jusqu'à la fin du temps. Seigneur, tu as dit que je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Bien-aimé dans ma loba Nzambe. Et dans ma loba Nzambe. Bien-aimé to yeba maloba na Nzambe po to yeba kotambola na kati ya accomplissement ya maloba na Nzambe pe ko yeba kosala biso bien. Bien-aimé to tika lokoso, tozolanda nani? Yesu modèle na biso atika ki trône à tata là où il y a toutes choses. Jésus n'avait pas manqué de quelque chose au ciel. Car au ciel, il y a tout. Mais Jésus a tika ki bokonzi tata. Jésus a tika ki honneur. Pona kokita awa na se, koya kozongisa biso na nzela. Que Jésus soit notre modèle, il y a vie. Yesu azala modèle, il y a vie na biso ba mama. Yesu azala modèle na mabala na biso. Azala modèle ya santé na biso. Santé physique et spirituelle. Pour na nini même matérialité. Qu'il soit notre modèle en tout. Bien-aimé, que Jésus-Christ soit notre modèle en tout. Qu'il soit notre modèle
en tout bien-aimé. Natikala komona te, Yesu asali, amisali ba souci. Que nazana elamba te, nazana lipapa te, et pourtant, Bible joye bisabiso que dans ce monde, il passait inaperçu. Ce qui va tomber dans l'andaye pour n'avoir miracle te. Qui pouvait considérer Jésus? Bible le qu'il n'avait rien d'attirance. Et là, comme mon côté, et quand il faut attirer Yes moto et pas dans Zambi. Et là, comme mon côté, pour la colobacaza qui n'est le cosoté, hein. Sinon, il allait se dire, Ngana tikinyo sokuna na lola, awana souffrir. Il allait créer tous les jours. Pour la kotali sa mokili kaza Zambi. Mais t'as la simplicité, Yesu adala kinango. Batu batako yeba kaka kaza Nzambe, na langage na ye. Il avait un langage différent de tout le monde. Il avait un langage propre. Digne ya kozala Nzambe. Bomongana yo. Lokoso na lokoso tous les jours. Mamo Christo Nzamba lingi bongote. Nzamba lingi te. Au vandi pozo de la confinement ici là. Pour que au banda makamuno ya kotambo la ba magasin. Na ba magasin dans le sous-sol. Oye biango. Okenda kokota. Oyebi, non maman, non ba maman, toyeba ko sepelisa motema na Nzambe. Nzamba meme biso akela biso basi pour que toyeba ko pese gloire, toyeba ko pese honneur, toyeba ko pesa ye place ya sengeli. Mama tala tela teli na yo, na yo ki molimo santo ko soufflenga likambo yo. Tala la teli na yo mama, yo zo lula. Et là, il y a jeune fille. Jeune fille, elle a moi robe naïe droite. Une robe droite. Mais le corps a dans la bonne zambe, elle a une robe naïe droite na se ya ba genou. Mais le loco mona une maman, nazolo ba bien, moi ça libala. Le corps la mona qui jeune fille, wana la robe droite. Yepe akeko lukango. Maman ya solo penda. Maman mo Christo. Tout ça n'a pas âge à coller ta robe droite. La kata robe ya ba France ba maman. Ok penda ba nyongi yo kaka ndenge tayi no ezali. Lokolo mona ki jeune fille wana. Lokoso ba maman. Lokoso zo me mana kufa. Lokoso ko me mesengo na ndaku te. Mezo me makufa. Bano yo boti tango bango ba zo mona biloko andengwana. Okoya kwa empêcher bango basale la na ndenge nini. On donne que ce qu'on a. On donne que ce qu'on a. Le lobanda ko beleji ba problème. Mama na bana ne ya basi. À cause ya comportement ou affichaki. Le lobana ba koli, ba combien indépendante. Pour soyez bisi bango que vous avez 18 ans, vous pouvez décider, vous pouvez parler, vous pouvez, yo komi kote le makibaza bana, bosa la ndengwana te. Déjà trop tard ma soeur, déjà trop tard. Zonge pa na Nzambe, yambola, oyo yo communiquer ya mabe na kati ya bana. Lela mawa na Nzambe. Nzambe ndako yoka mawa, pa kosimba mitema ya bana. Parce que yo moko za incapable. Ya pour éduquer bango selon le Seigneur. Le lot a la résultat na kati anda kuna. Bana bakoli bakomi basi mikolo. Wapi mabala. Batunyo so bazo ki manda kuna yo. What? Tu dis qu'elle est belle la fille là? Oui, elle est belle. La voir comme ça elle est belle. Mais za famille ko bale la te. Bana batulo lio na kati anda. Mama mo Christo. Et sengeli tolo basi vérité. Et je savais son anzela pour que ton mona oyo Nzamba loba pona biso eyeba kokokisama. Est-ce que une femme qui peut-elle apporter le bonheur dans son foyer? Est-ce que moi ça le koso akoyi komema bomengo na kati ndaku na ye? Je crois que kolandisama na oyo tozoloba yo moko zo comprendre kakoyi komema bomengo ata mukete. Parce que le loyo ndako na ye komi ki zoba zoba. Au côté na ndako mama Christ mawatro. Bana batala na liboso, papa tala na droite, maman ya tala na sima. On ne sait pas qui dirige ici, qui gère ici,
qui a un mot à dire tozoye bate. Pour nini lokoso ya mama ememi abomination na kati na ndako. Toto ke lotanga na 2 Corinthiens chapitre 8 verset 9 pour na lelo tokosuka wana. 2 Corinthiens 8 verset 9 Bible lobi. Car vous savez comment votre Seigneur Jésus-Christ a manifesté sa grâce envers nous. Lui qui était riche, il s'est fait pauvre pour vous, afin que par sa pauvreté, vous soyez enrichis. Kala maloba kitoko a modèle vraiment. Maloba boye penza nana koko yebisa bisongo na mokilia wa soki kaka Yesu Kristo te. Bolingo Yesu azotalisanga na o mama. Ekoko sunga yote ke na pokwa lelo. Ozonga moto, bolimbisa ngai. Oui. Parce que moto ya zana bonzambe kati na yete. Moto azomona no lenge nzamba azomona te. Liboso na nzambe aza mokufi. Liboso na nzambe aza mokufi. Malgré kazotambola, malgré kazodenda, malgré kazolia, malgré kaza kitoko, malgré kayobo tambola na talon d'âne. Mais devant Dieu, nzamba azomona ete. Bien-aimé nzamba lobi, boyebi ndenge nini Yesu Kristo atalisa grâce na ye epai na biso. Ye oyo azalaki riche amikomisa mobola pour que biso na nzela ya bobola na ye tokoma bazwi. Mama nga na yo soki lelo tondimi maloba oyo. Mama ata lelo te, lobi te. Mama nga na yo tokozala ba riche. Parce que Yesu amikomisa pauvre na place na biso. Yesu azalaki riche, alobi non, na tiki yango, na kei, pona kende ko bikisa bango. Pona kende ko teya bango sango malamu ya tata na ngai. Pona kende ko zongisa bango na nzela. Po ba yeba ke lokoso eza malamu te. Tellement que Yesu amikomisaki mobola. Pour que na nzela bobola na yebiso tozala ba riche. Mama nga na simbika wana. Oyo nazangi lelo na yebi ke lobi na ngai ekozala meilleur. Parce que nazo salela nzambo ya dana bomoi. Parce que nazo salela nzambo ya pesinga musala. Nazo sala ngo avec beaucoup de soins. Pour que maman moko simbama, pour que maman moko teyama, pour que couple moko zonga na nzela, pour que kombo Yesu na seyeba kozwa lokumu. Bien aimé musala nso nazo sale pa na nzambe, ezana lifuta nango, nzamba ko futa nga mama. Nzamba ko kanisela nga. Yamwana nazo yebisa pe yo ma sœur, ndima lokola nga na pokwa lelo, ndima lokola ngai, ata miso na yo emonite, ate loko moko ya yo emonite, mama ndima kezana mokolo moko, Yesu akoyeba kokokisa oyo ya prometaki na kati na bomoi na yo. Nzamba za malamu bien-aimé. Nzamba za malamu bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba za malamu notre Dieu aza bien. Nzamba za bien, nzamba za bien. Nzamba za bien. Na sepela kana nzambo yo kwa za malamu mingi bien-aimé. Alingi biso, alingi tokola, alingi tozonge pa na ye, alingi to sepela selon plan na ye oyo yakanaki pona biso. Tika bien-aimé dans le Seigneur, lokumu kembo masanzoli, tozongi sangwe pa ina Yahweh. Oya sepela ki lelo to lobela. Tozo mona meme awa na likambo ya kolia avec exagération. Le koso ya kolia, c'est aussi un péché. Hein ba mama? O mona ka soko lea malgré que biloko ngo zelengi, mais ole o kanisa kozo milaka ke lobi okolia lisute. O kanisa kozo milaka ke lobi okozala lisusu envité. Non. C'est la cupidité. C'est maya yoko lena lokoso yoka kandenge nini. Place kutu ya kotia vera maye zati. Si manayo ya koliana lokoso. Oyoka kandenge nini. Place kotia maye zalakati. Koliana lokoso ba mama tala lelo ndenge tokomi.
ebele na biso na poto awa santé toza nango tozo sepela ke na zaboye mais tala santé on a lelo comme kolukelo ba problème santé on eye komemelo o na komi kobela soki tension o mafuta eleki na nzoto o sucre diabète o ba maladie ba mama ata biso moko toyeba komipesa discipline même lokoso ya kolia eza nango malamu te nalia ndenge mutu aliaka nalia ndenge mama aliaka nalia ndenge mama amelaka namela nde mama amelaka naleka ndenge mutu alataka selon ba possibilité na ngai selon pe oyo naza nango lokola sagesse mpo nayeba kozala lipamboli to pe bonheur ya mobali oyo abalanga pe mpo na bana na nga lokumu nyonso nakoyeba kozongisa yango epai na Yawe Nzambe. Ya solo bien-aimé ezalaki wana ya biso ya bino émission Mama Mukristo eleka chaque samedi lokwa lelo de 19h30 à 20h30. Molimo santo na Nzambe a continuer na kolobela biso azongisa biso na nzela pe lokumu toyeba kozongisa yango epai na Yawe Nzambe. Tobosana te tolobi lelo tolekisika première partie, deuxième partie par la grâce de Dieu tokoyeba koya nango samedi oyo ezali koya à la même heure. Pona lelo tosuki wana bien-aimé dans le Seigneur nde tokutani samedi ezali koya. Bye bye.